Ah, ntango Zakari ebandaki na lisolo ya Zakari, abi ah, Zakari totya mpe kamera amona nga abi na nga Manuela oza mwasi kitoko losala na tia nga. Abi problème eza te yango mpo toza likolo likolo kati na Zakari kaka na se appartement wana nde babenganaki biso tovandi. Dani ayebisi nga leti nga nakendaka kini vi na nga nasala eza ndumba. Mais eloko esali nga mpasi, première fois na kindumba na nga, mais mobali te akimi biso ya, ya vie ya misa akimi afuti mbongo te. Mais chaque fois ntango nasalaka masolo na nga, nazwaka ba 15 000, ba 20 000, ba 30 000, ba 10 000, ba 5 000, patati patata, po vie Rami aza moto ya mbongo nga apesa nga 5 000. Mais na comprendre te ndenge vie oyo akimi nga mpona makambo ya barando nde bamami bazofinga nga. Leti nasala kindumba na nga, abi leti omoi ndenge obandi Zakara alingi afutela biso, andimi yo boye osala na nini, afutelo nini. Mais eloko na ngai nayebi, nafungolo secret na ngai ya na yo, nga ti nakendaka kini, nakendaka monde ya média, nasali 10 ans ka ya na yo, nakendaka nakangaka nzoto na nga. Soki toke kini, fo kanga nzoto, okangi nzoto. Papa Walesa, avant papa Walesa azalaki na mutu moko boye asukolaka Dani, apesaka Dani makambo mpo Dani mibali balingaka ye. Fo de te na ye pasteur Walesa. Soki apakoli yango, mibali bakonzi balandaka ye, mibali ya mbongo balandaka ye. Afungoli nga so toke kini. Wana Walesa, wana Walesa. Papa Walesa. Donc Dani na papa Walesa babetaka kati moko boye na ndenge moke te. Donc papa Walesa atindaka Dani, aza na bato oyo alakisa Dani, basukolaka Dani, bapesaka Dani bisimbasimba na poudre na eza bien travaillé. Mosala ya Nzambe, papa pasteur, oyokaka eh? Zela bola, zela, oyo eza moto important. Allo, babloquer video. Oh, nga namona bola ozokanga. Très bien. Bato balanda. Baodéclarer. Babi babloquer video, babloquer te. Te, video eza, baodéclarer nde. Eh, zonga benganga so omoni bien te, obengi nga. Bisous. Donc alobi papa Walesa, Walesa pasteur Walesa Kinshasa, bakoperaka. Walesa alakisa ye tata moko boye oyo Dani alobaki nakendaka mosika, place yango eza mosika. Donc moto alakisa balobi na modio. Moto alakisa Dani moto yango abakisi papa Walesa ye azoloba ko moto abakisi te, moto ya masolo. Dani abenga yango masolo, moto ya masolo. Nakanga nzoto, il faut ozala na protection po monde ya média, faut protection, faut kanga nzoto, faut mwa ozala na mwa eloko na yo. Tala kaka wana gaz epesameli fi nyonso te, bakonzi balinga ye. Donc il faut eh, to, donc kini tolingaki tokita na Dani tosala kindumba, nakanga nzoto, soki nini nasala, amema nga pa ya mutu wana. Nzambe alalaka te. Ntango Dani obetela nga masolo wana na elekelaki nga, nabengi ya ya na nga Maria, nabi ya Maria ta ya Dani. Maria Kitoko, Maria Kitoko, bonsoir. Maria Kitoko, bonsoir. Maria Kitoko aza na aza yaya, aza neutral, aza pour nga te, aza pour Dani te. Mais oyo tozobeta eza rien que la vérité, tozoloba vérité lelo po Dani moto abandi makambo ya baaudio. Nabi ya Maria ta ya Dani, makambo alobeli nga boye na boye, tokende kini, tosala boye, tozongisa boye masolo ndenge azobeta ye. Maria bileki na nga, omoni ngai ya na namona moi liboso na yo, nabanda kobota liboso na yo. Leticia komeka kokende abetaka, komeka kokende na Dani Kinshasa te. Donc Kinshasa wana esi nafuta mbongo ya billet na nga nyonso ezalaki. Donc eloko etikalaki kaka nga nzoto na nga ekita Kinshasa. Ntango nabeteli yaya na nga ya Maria, Nzambe apambola yo esika ozali, yaya malamu, po grâce na yo nakitaki Kinshasa te, mpo na ye na moto na oyoka te, mais nazalaki na yo, na bandaki koconfier makambo na nga. Ya maya bileki na nga, Kinshasa wana komeka konyata makolo te na Dani na Kini. Avandisi nga, apesi nga conseil. Mobala Maria Kitoko mpe alobi na nga eloko moko, alobi na nga: mwana moke, mato elekaka mutu te, yoka yaya na yo ndenge azoloba, ndenge azopesa conseil. Dani aza yaya, aza yaya moko mabe oyo oza na ye, mais Kinshasa koniata te. Nayoka ya Maria, navandi. Chantal obandi kofinga, obandi kofinga, obandi kofinga. Ntango yo obandi kofinga bo accéléré Dani, badani bayo kokende Kinshasa na bavase d'honneur. Yo okomaki kofinga vase na baaudio, ozoyeba yango, finga vase na niveau moko libero asuka vase acraqua, Dani mpe acraquer. Bakita Kinshasa. Dani sikoyo abengi nga bileti leki na nga, tuna nga nawuti wapi. Abile ya la jolie, bonsoir ya la jolie, la jolie Santos, camarade ya Dani Bokombe. Naza naka mpona aloba vérité. Dani abengi nga bileti, tuna nga nini. Oyebi masolo nabetelaka yo wana, oyo ya mutu na nga, masolo ya Leti wana. Leti, kolanda bato bacommentaire wana kudu nanu te. Solola, s'il te plaît, awa distraction. Abi Dani sikoyo abengi nga wana, baza na Kinshasa na bavase d'honneur. Abengi nga bileti, ozo se rappeler su masolo ya nabetelaki ya mutu na nga, masolo wana ya papa Walesa? Nga bi oui. Abi leti, towutaki kuna, mais ayebisi biso na vase d'honneur tozonga lobi. Lobi nango baye kokende, il faut tobeta Chantal, babeta Chantal eloko. Mais na osolola na yo parce que nakoloba no bien avant te. Nga nakoki koloba eloko, mais mutu wana mpe akodécider eloko asuka. Nga bi problème eza te. Soki bokei, bopesa nga bacompte rendu. Bakenda na vase d'honneur, nga na yo tozala te. Nga nazalaka na Poto, nanu na voyage Kinshasa te. Ya Dani bake na vase d'honneur. Ntango bazongi, eza audio nga natuni ye. Yaya nabengaki ye: yaya Dani, boni, bozongi déjà? Ndeni place bowuti? Kisongisongi, curiosité, nalingi nayeba place bawutaki, balobi na bango o nini, mpo bazobenga nga te banda ntongo ti mwa ba heure wana, bobenga nga te ndeni. Donc nakomi mwa nalingi nayeba, curiosité, songisongi. Yaya, eleki ndenge nini? Abi nango te, eleki na ngai na obenga o réseau mobulu, na obenga yo leti. Tika place nauti, place nauti, leki na ngai na kitalatala. Bakotaki, babeti nkombo, babandaki na mami ngeni, babeti mami ngeni, babeti mami ngeni masolo ndenge babengaka, babwakelaki mami, bayebisaki mutu wana babwakela mami eloko ekopolise se ya basi oyo bino nyonso boyokaki. Mami ngeni akomaki kolumba se ya se na ye, ekomaki kobima makila, azobimisa solo mpo mami babetaki ye. Na kati yo te, Leticia, Leticia, na kati yo mwa moke. C'est vrai, eloko wana oyo Dani abetaki leti mami ngeni ekomaki, parce que le tozalaki na groupe. Mami ngeni ma bandaki kobimisa makila na se, makila erumela ye vraiment. Moto abandaki kosambela ye kutu mobali ya Chimene Kiala, papa na nga Rubin, alimbisanga, mais ye moto abandaki tozokota na baprière chaque poka mpo mami abapolisaki ye. Mo mpe mami azoloba ke moto atindelaki ye Dani Bokombe, moto abwakeli ye maladi. Mais biso na ndo kasoka lokola g ke Dani Bokombe comme na niveau abwakeli ye maladi, mais voilà. Tozokoma place ya mami. Ntango tobandaki kosala baguerre, ntango babeti mami, Dani ayebisi nga ntango tokomi, moto yango asali soki baprière, soki banini asali, bamoni mami na kitalatala, mami abimi, babeti mami maladi, ezwaki mami. Il fallait bazonga troisième jour, bazonga mpo na yo. Après troisième jour, mpo moto yango ayebisa bango bakolandisa yo na ye mbala moko te, faut chaque trois, après 3 jours baye kozonga mpo na yo. Chantal Bola babeti na kitalatala, babeti, ozobima te. Bazongi, moto wana alobi: bopesa nga confiance, bobakisa mbongo, bakoko basala soki makambo soki nini, bakati patata. Bazonga na ndenge babebana na vase d'honneur. Ngai na oyo toyebi te eloko nini eleka na Kinshasa, ndenge Daniel alingaka bulisa vase d'honneur, basala kindumba, baye kobebana, bazongi. Nakotiela bino makambo tosoli na Dani. Ngai naza na baépreuve ya makambo nazoloba. Dani na nsima vase d'honneur azongaki lisusu Kinshasa uniquement mpona obwakela yo na mami maladi. Abi na nga: Manuela, kobetela mutu te, nazozonga Kini mpo ezolekele ndenge nini Chantal abimi te. Faut azonga lisusu. Aye kozonga lisusu mpa mutu wana, abeti na kitalatala, babandi su na mami, babeti mami boye, babeti na kitalatala, mami abimi. Mami ekutani na Dani. Donc mami amonaki Dani. Ntango Dani amoni mami.